Bolanda bien mpenza ke na Angola tomonaki ndenge mpenza bato bayaki, nde bato batelemi, nde bato basali mpenza ke osanti ke oui, bato baza na bolingo ya bato. Mais biso awa namoni esalami bongo te. Koloba clair, esalami bongo te. Ngai na mwana Bumbu, ngai na mwana Bumbu, ngai na Mira Ese, toya bana Bumbu. Epesi biso nao pasi na Bumbu. Biso totikali komona te artiste moko te aye wana te. Totikali komona te, tika nanu te. Totikali komona te mwana ya artiste moko te aye na Bumbu wana. Papa ya Mira Ese avandi isole. Ngai ngai Bumbu mpe bamonani te. Bana Bumbu mpe bamonani te, misu bango bamonani te. Toyoki evandisa papa baartiste kocompter, mais na Bumbu baartiste combien baza kuna? Lelo biso, nga avant nalongwa ane, nauti oleka pa papa, po tona bakoka nsima nsima. Nga nauti oleka pa papa, papa akoki te, abi na nga nakokoya te. Mwana ngai navandi, papa omona mpe ake, papa aza bati, papa aza ye moko, ata moto okonsoli papa aza te. Ezalaka te, ezalaka te. Avandi ye moko, aovanda ye moko. Ngai nde nakenda kovanda te. Papa na ovanda ye moko, papa naza na mawa moko, nayebi te, ape na moto akonsole ye te. Bino bacomédien, surtout bino bandeko na ye bacomédien, botiki papa Mira Esa ye moko, atolela Mira Esa ye moko. Balobi bacomédien mosusu baoke tourne na bango, eza ndongo bake tourne, mais lokola journal lelo eza journée ya journée moko, à partir ya 15 heures senge bazala awa. Mais déjà awa boremarquer ke corps ekoti, mais bacomédien baza te. Bato baza te. Koloba bosolo, bato baza te. Biso tokomi awa banda 14, banda 14 tomoni ata mutu te. Tokomi kaka 4 personnes boye na papa Tono. Et puis bakosaka image te. Bomoni bien ke image yango oyo, corps ezokota, bacomédien baye te, bacomédien baye ka moke. Mais na bagroupe toyoka bango. Plus de 200 personnes, même pas 100 personnes. Na bagroupe toyoka bango: bosala noki, boya kuna, botonda ebele, bolata banoir noir. Est ce que tolela moninga na biso bongo? Tolele bongo te. Eza mpasi na mawa mpenza. Eloko eleki boye eza mabe makasi, papa. En tout cas, merci beaucoup. Bocomprendre ke bacomédien ba baye mpenza ebele te, bazali koregretter mingi, surtout biso bachroniqueur toyaki awa banda kala, toremarquer ke corps yango ekoti, mais tomoni ke bato baye mpenza te. Esali vraiment mpasi. Tosenga ke bacomédien tozala vraiment, malgré ke corps eye, mais bato baye ebele te. Mais pendant bapréparatif ya baobsèque na ye, nayebi ke bacomédien basanganaka même mokolo enterrement, tosenga mpena toya ebele ebele, totika ndeko na biso, topesa bahommage, badernier hommage na ye ekozala malamu. Mira Esa asalaki Kongo, asalaki mosala na ye malamu. Vraiment, je dis un grand merci na Christian, merci beaucoup à Mika soki bozali bino nyonso. En tout cas, merci beaucoup na oyo boza kolanda biso. Totiki bino mpona intégralité ya événement oyo. Merci beaucoup. Mon frère, na ton micro. Oh non, non, nakotya micro mpona une meilleure quand même audition, hein? Ouais. Kofo, caméra s'il te plaît. Oza liboso ya Super Promo, toyi toyeba, toremarquer ke awa engouement vraiment ezali te. Corps ya Mira Esa yango tomona déjà na kati, mais toremarquer ke ah, vraiment engouement bato ezali te. Impression na yo ezali nini par rapport à ça? Bon, corps tomona na kati te, mpo corps nano ekomi te. Naosala émission na par rapport ke corps esi ekoti. Non, corps eza nanu. Toza bato mpe ti bamisusu bakoyaka teke, bavanda na bango kaka boye. Corps déjà parti ya ba 17h30 ekoma. Ntango ezokoma déjà sikoyo toa 16h, seke bandeko baoya kaka po ebele mpe baza boyengabenga déjà. Ebele kutu bavandi na bango, bakeke mpa na baterrasse, baomelaka ata mwa bajus, mpo bayebi ke soki corps ekomi déjà pembe na groupe, tozozwa bainformation yango wana. Toyebi ke bacomédien tomonaki na ya Mélodie na veille, vraiment ezalaki vraiment somo. Yo na nga tozalaka wana, ta toki na beach. Et puis lelo tomonaki corps ezokomi, dans une heure corps ezokota awa. Bon, sikoyo ya Mélodie na ya oyo tokokompare yango te, mpo ya Mélodie ezalaki na beach, eyei kati ya Braza. Braza, biso tu tozalaki wana mpo toyamba corps. Sikoyo oyo euti nzela Angola, na nzela Angola, sikoyo tobaki faye biso tu tokumbana, tozala ti na lufu, omona quand même eolia kaka. Mais eza sike bacomédien na bolingo bazalaka nango, oyo esaliki corps elongwa kuna eya, bakozala mpe na cinquantenaire oyo eza ebandeli. Nani ya matanga ya ndenge ezalaka ke matanga witi mboka mopaya ezoya na Kinshasa, tomonaka déjà mwa bapopulation ya bato ezozela. Mais eloko tolobi, population eza mabe te. Population ezoya nango, tokondane na population te. So mpona minute oyo nde tovandi boye, tobosana baembouteillage ya mboka na biso te, po eza na motu mosusu baokenge aotalaki asola bino akende. Sikoyo embouteillage ezalaka nano na mboka na biso makasi, mpo bakoto kuna. Nga navanda bakote kuna, bamama Mobutu, banini, embouteillage ezalaka makasi. Toza na biso kutu. Biso tokoka ke ya 17 heures, mais na 17 heures mo mpe ekomi biso ya 19 heures. Omona, tokondane na bandeko te, tozela corps. Soki eye, tomoni ke bato baza te, nde tozwi siko makasi ya kolobela, mpo toza na bapreuve na biso. Siko na momo toza na bapreuve te, siko tobanda okondane bato. Kofo alobi bien. Ozomona. Toza na bapreuve Mais na oui, biso. toza na Bapreuve yango oyo. Kofo, yo nayebi te, oza ndenge moko presque na Mira Nkiamvu, toloba ma vérité. Ngai Kofo moko olobi bien déjà ke nabi olobi bien ke na image groupe ya na groupe na nalobi yango te. Nabi bacomédien boza wapi? Boyaka aire yango. Soki boye te, na ozongela bino mpona kolakisa bango ke toya toyamba nzoto moninga. Toza wana te ke po tomona na ye kuna, na ye kuna, ye kuna, ye kuna te. Toye nde ke corps eye nango, ekoti nango, tolongwe na biso po totala programme oyo epesama. Ouais, c'est ça. Kofo, bato balandi yo par rapport ya engouement oyo bandeko na biso ya Angola basali, plus de 1000 personnes. Grâce omoni baimage te. Bon, eloko tolobela, awumeli na Angola, awumeli pena na Angola. Toloba te ke Angola ngo akiango kaka une année, 2 ans te. Awumeli na Angola. Siko ntango awumeli na Angola, eza lokola mboka oyo avandi, mboka oyo akufeli. Siko biso toza lokola baétranger. Siko tozoyamba mpona momo tomibenga bongo po tozoyamba nde ye. Soki akufelaki mpe awa, elingi eza mpe kaka ndenge moko, ndenge ya Angola baleli kuna, nde biso mpe tongai tolela, tongai tozwa corps, totindeli bango. Mais ako akufeli kuna, douleur wana toza nango na mitema, mais par rapport bango nde baza sur place. Po nakoloba ke na Kovodor toyebanaki te. Ozomona na bamarie Jeanne Bolole bajoua te, tosela bato ebele, équipe na yo bajoua bango eza bavia babelvi kandi. Ozomona totie bato oyo oke babanda kala. So totali neti baprincesse bajoue na ye te, so totali Barcelone, mopesi bato ebele, omona. Mais bakoya kosa génération. Bakoya mpo na nini? Batali kaka ke oyo akufi aza artiste. Eza na bango teke bayotalaka mpona boye, mpona boye, mpona boye te. Tovandi, tolela, tozozela corps eya. Mama Lomboto, bango oyo bayeti, bino boli bato baya ndenge nini? Tolobela likambo ndenge ezali. Mala Mboto. Tolobela likambo oyo, soki bato baye sur place, corps eye, tomoni ke baye te. Mais akona na corps nano ekomi te, tozela bandeko bazoya moko moko. Mama Lomboto, tomoni elongi ya nini ya pongi, azali kaka na boye. Ntango amoni ke epusani na ya. Oui, bien que ayelela moninga, ayelela moninga na babeauté, ça montre déjà que non. Eza beauté te, aza na Mira Ayesa azali moninga na kozali na Angola. Parce que mama, mama sola bien, faut sola pe mama Mwindo, ntango atiaki na émission na ye, atie ba mama Moindo, mama Moindo, tosolola, tosolola, s'il vous plaît, tosolola. Atiaki banini, baboucle d'oreille. Bato basali yango baémission, babi ke ale ya moninga na ye na baboucle d'oreille, apréparaki émission mpo azolela, azosenga bambongo baede ye. Mais ndenge moko mpe na yo, yo oza moninga na ye, yo kutu ofandaki, ozolanda évolution corps ndenge ezoya, ezoya. Mais tomona babeauté, tout ça na bamake-up. Papa oyo ali internet, toye te mpo otitoye biso. Natitoye bino te, nalobi nde. D'abord une minute. Natikeli yo parole. Ngai nayebi parole de Dieu. Totali David, abandaki kobelisa mwana. Ntango abimi, bakuti mwana akufi. Asalaki nini? Botielanga mai, bopesanga biloko nalia, nalata bilamba. Tozolela biso bachrétien, tolelaka moto propre, parce que Mira Esa ayaki moto ya bopeto. Elingi koloba te soki olati boye nde osali fete ya bona. Bababe bolata noir noir, mais namoni olati serviette. Bababe noir noir, message elekaki ba partout, noir noir. Sikoyo tobanda kolatanga na respecte ya noir noir. Tobanda kolataka banoir noir yango, topesa diable. Tayebi te, lobi tokolata rouge rouge. Ngai eza nde likambo na ye koyamba Mira Esa ndenge auti Angola. Mokano ya Nzambe ekokisami, gloire au Seigneur. Na ba na ba na bacollègue na biso Angola nde basali effort te matanga Mira Esa ekota Congo. Eloko na ngai eza bon. Basali effort. Eloko nga na félicité bato Angola, en tout cas coup de chapeau na bato Angola nyonso. Bosali vraiment mosala kitoko, 5 sur 5. Donc nakoloba ata 7 sur 5 mpo niveau mobilisation oyo bosali, tokanaki yango te. Félicitations à vous. Mais, et puis kutu baaccompagner corps. Mais eloko to remarqué awa, il est au moins dans une heure, dans une heure donc corps ezokoma awa na cinquantenaire. Mais tozomona awa, nayebi te, Christian, soko baelenga okoba osala balayage, olakisa nga 50, omona nombre bato bazali awa. Omoteke sensibilisation ezalaki te. Malomboto, vraiment Nzambe apesa vide yango, bozomona yango. Écoute d'abord. Oyo eya te, toye kokunda Miraisa, toye nde kotika Miraisa. Ntango tomonaka ata na vie normale, moto akufi na l'hôpital, to bayaka kotia na morgue, yaka bato mibale misato, eyaka te monde entier. Yozela mokolo oyo ebembe ya Miraisa, ok, kasi bakoya te. Eyali toyali kontaki nga so nayebwe mpo nga moko ya code naotaki banda na bino akota mbala moko. Bamosusu toyokani, tokuta epa papa major, bamosusu tobe tokutana na babisika na biso toyokanaki. Ntango paya Joni akobenga te, tolingi tokoma komona ndenge cinquantenaire ekotonda. Image bakosa yango te, je pense que ezali télévision. Image bakosa yango te, tokomona. Je pense que monde ati bozolanda biso na Mission du Caire, na Super Promo, bozolanda makambo nini ezoleka awa. O biso bajournaliste tozala sungi, tozala sungisungi te, mais tozoba makambo ezali ya solo. Tozocomparer kaka par rapport bandeko ya Angola na bandeko oyo. Papa journaliste, bandeko ya Angola bayebi te bapesi Miraisa bai, il faut baya ebele. Biso nde mokolo tokoya kokunda, so toye moke wana, bokolo bacomédien ya Congo aleli Miraisa te. Omoni, toye lelo te mpo toya kotala bato ebele, toye kotala nde toye toyambi corps ya Miraesa ndenge ewuti Angola, tokotisa yango na morgue. Tozela rendez-vous jour tokokunda, mpo oyo nanu oma bato nde bakokotakota bango wana, bavie ya bango wana bazoya wana, parce que ezaka sango tu tozoya. Tozalaki te te, tozwaki bisi moko tokɔta te. Moto na moto azouta ndako na ye, ayebi te. Lelo nzoto ya Miraesa euti ekomi awa, tokotisa yango na morgue. Eyali te bobanda kocomparer. Ata bafani oyo bakolanda biso, makambo na oloba eyali na nzela, eyali na nzela mpe ata moto aya aya te, liwa eza moka na Nzambe, ekosala bato eloko te. Safari, s'il vous plaît, toza en live. Mali moto atiki yo, tosila kaka, tosila, tomona bato nde baya. Je pense que Safari aza mpe comédien, Safari aza mpe comédien ye yo. Safari, na présente bacondoléance epa na bino nyonso bacomédien. Je pense que on est ensemble. Safari, ozali moko bacomédien oyo boévolue na kati ya tout un monde, na monde théâtral. Impression eza nini par rapport ya rapatriement ya corps ya ndeko na biso Miraesa? Boye toyuti komona kino corps eleki dia Kasangulu, ezoya, mais awa tozomona na cinquantenaire bacomédien bazali ya kocompter. Je ne sais pas bakoya aire nini, po tomonaki na Angola, yo na nga omoni baimage tamona internet, plein, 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 plein kuna na Angola. Yo koloba nini surtout par rapport ya video eza awa na cinquantenaire? Bon, tokobenga yango vide mpe tokobenga yango mpe vide te, po parce que déjà moi 2 3 4 oyo bazali awa, baza déjà bato ya théâtre, baza bakidnapper te, ba bato ya théâtre. Déjà na groupe na biso ya WhatsApp, heure oyo epesamaki ezali corps soit ekokoma 16 h 17 h. Donc déjà na minute oyo, bato mosusu déjà bazaza déjà na banzela. Ndenge navandi boye, yani bato déjà babengana songo. Non, déjà ngai naza déjà wana neti bamatop déjà ti auta déjà mosika ya makampagne, ayaka boye, déjà aza déjà na nzela. Donc na bato oyo bakendaki, papa Masumu aussi aza na nzela, mpo aza na Lemba, akendaki mambo kaka ya culturel kaka na Lemba, donc azoya. Donc bato bazoya na bango kala te. Ok, Safari, est ce que oza occasion ya kotourner mpe to ya kofanda place mona Miraisa? Miraisa, navandani temps ebele nga na bafoto mosusu na publiaki nga na ye ya ba 2008, 2009, 2010. Donc naza na pasi, na pasi, na pasi, na pasi ya motema kotala Miraesa ndenge tozalaki na ye. Monique Production epatika biso, donc tojouer na ye mingi. Soki olobi olela Miraesa, soki olela ye na likambo nini, ozokanisa mpona Miraesa? Miraesa, nakanisi Miraesa na bamatata, mwana mama Antoinette. Donc ye ntango azalaki so asiliki, fo akata bilamba, tikala na cycliste. Donc j'ai de l'art. La série continue, je pense que bozomona awa naza non stop, ali vraiment tomwa sur terrain. Bacaméraman badekaki contre jour, tozala boye. Jérémy, je pense que oza moko bachroniqueur oyo basalaka chronique théâtrale, balobela banini ya comédien sans embâche. Ntango ozomona bato bacomédien a vide ezali awa, ntango il faut au moins déjà 16h35, dans quelques minutes corps ezokota, mais vide ya comédien, yo oloba nini? Bon, toutefois, tozwi information que corps elongwaki déjà Lufu eprogressé, Mitendi, Monga Fula. Voilà. Donc certainement bakozala déjà côté ba Ipene. Ouais. Mais jusque là, il y a que la presse qui est présent. Mais ce que bakomene baye te na temps oyo bango bakozala peut-être jour ya levée du corps. Peut-être hein. Ekozala na sens moko wana. Mais jour ya arrivée, bon, omonaka mosusu président Masumu ozala wa la délégation ba officielle. Mais la masse, la base, ndenge nayebeli bakomene bazalaka fier. Bango bakozelaka jour ya levée du corps na enterrement nde bakozala ebele. Mais eza habitude ya bien te. Parce que na Angola balakisi mpena bolingo. Ouais. Angola mobilisé, sensibilisé, batie bambongo, bapusi corps ti na Congo pour que mpe abo accueillir mpe corps na ambiance wana. Mais nde toyebeli bakomi ozala na bakomene mingi oyebiki bazala bato bafiere, bato balingi mosusu visibilité. Po corps ekoma na soir. Certainement baofficiel kaka bakozala mosusu. Officiel. Oxygène akozala, président Masumu, Elombe akozala. Mais la masse là, ne vous attendez pas que bakozala lelo. Ah, d'après selon ndenge nasali. Ekokoma mpe kaka dans les vides kaka boekoti. Mais mosusu baza na bavictoire, baobengana bango mosusu bakota mo 5 6. Voilà, c'est un peu ça. Mais toujours regretter kaka perte ya mama. Soki ezalaki bakunde na Congo, lokola kaka ezokoma déjà na Congo, quelque part nous sommes quand même soulagés. Eloko nalandaki na baémission oyo basali ndeko na biso Jires asali kuna na Lufu. Tsakala azoloba bi ke en tout cas tosenga bato nyonso bozala mobilisé lokola bandeko na biso basali na Angola mpona toyamba corps. Un très bon message, hein? Oui, sikoyo komona ke awa message ya Tsakala, c'est comme si ke aoregrete parce que bake kaka 3 nzambala tomoni pakoba na Johnny. Mais justement natuni mpe question, babi ke non, mutu na mutu ake na bapropre moyen na ye. Te, non, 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 nga na compagnie bake na bapropre moyen na bango te. Eza bacotisation basalaki wana, bango badébourse montant moko nde bapesi bango bakende. Bainformation aza yango, yango wana source. Paul Mboto ake te, abi azali na mbongo te. Bon, wana non. Wana ka na ye. Wana ka na, mais en tout cas vraiment na wana lobeli bacomédien ezali bongo te. Bacomédien, organisation nde badéboursaki montant, baloué corbillard mpe bapesi bango mbongo. Et puis à toute information, ya John Tsaka na moto ayaki chef ya délégation. Délégation. Donc vraiment bakende bafrais propre na bango moko te, bakende bafrais oyo bacomédien basanganaki bapesi bango. Voilà comme information. Voilà, ça c'est très bien éclairci. Maintenant likambo etali ya mobilisation, en tout cas banderole eza te. Banderole eza te. Donc morgue cinquantenaire dans le silence, on dirait bayebi information. Mais c'est ça. Est-ce que quand tu as fait problème d'organisation, tu normalement bato batika esika basata banderole. Mais groupe mo ezali, bocréaki groupe. Groupe ya WhatsApp ezali. Mais justement tout le monde est informé, mais jusque là baye te. Bon. Et puis ata banderole moko eza te ke non, batie mpena banderole ya koannoncer, voilà, ke eloko eza mpena mpasi yango wana. Papa Jérémi, mponi bokosaka biso likambo nini boyaki kolelisa biso? Batikaki yo déjà ekota makambo. Te, nga nakoti parce que nayoki papa Jérémi akoloba mama Lomboto, tu parles quoi? Nga na pale eloko te. Omoni bino, il faut toyaka contact. Ata mpe biso lelo bomoni biso pantalon tobuki, bokoki mpe kodipa biso ntango bokotanda biso na etando. Make faute yango yango. Faute, est ce que ebembe olobi ke pantalon so etoboki? Ebembe eyali na nzela, eyali na lutu neti nga boye nauti kobenga baetoile, bayebisi nga bavandi esika moko, baali na contact na papa Johnny. Soki kaka ebembe oyo ekomi boye, soki na rond-point to wapi yango, okomona bango nyonso basocial boye. Likambo nini yango banda bokangamaki bacomédien bayali boye? Siko bozwa bacomédien, bokanga bango maboke. Toyebi makambo ndenge ezalaka. Très bien. Toyebi makambo ndenge ezalaka. Soki mpenza corps elingi koya, ezalaka bon. Mwana moto totiki yo, totiki tomona makambo nde ya TV, ezali radio te. Okotika biso, yo koya osenganga bolimbisi. Nga na kosenga bolimbisi, ça c'est ça, ça se voit. Tokanisaki mabe nde nzoka nde. Ça c'est ça, ça se voit que bino bacomédien boye mpenza ebele te. Mais toutefois toza tozela corps ya ndeko na biso Mira Esa. Totiki bino lisusu, tocontinue tozela bacomédien oyo bakoya komona. Oyo oyebi ntango bokabwani na ye brusque, bosatandaki te, bozelaki yango te, eye brusque, esalaka mpasi na bato bazwa choc oyo bakufela, bayebi ndenge esalaka. Raison pour laquelle esali ke tozala awa na cinquantenaire depuis 14 heures. Toza awa malgré tout, corps eza nanu na Congo Central, mais biso toza awa mpona kozela ndeko na biso. Miraesa. Un grand merci na baartiste to bandeko nyonso ya Luanda na organisation na mobilisation na amour oyo balakisaki epa Miraesa. Yango nazosenga mpe biso mpe bacomédien ya Congo to na Kinshasa tozala vraiment mobilise ndenge toza awa, toza déjà ebele. Bamisusu bayaki ba 12 heures balembi, baza quelque part bamela mwa bajus. Nayebi ke 18 heures pile nde corps ezoya déjà, tokotonda awa, tokozala ebele. Mais mpasi eza, conseil eza kaka tozala même moral, tozala même amour, tozala même Dieu, afin ke tolela ndeko na biso Miraesa. Vraiment merci beaucoup. Toyebi ke corps elongwaki Lufu, mais embouteillage eza kobanda Mitendi ti Matadi Kibala. Toyebi te heure okokoma, heure nini. Si ekomi 21 heures, 22 heures, 23 heures, est ce que bino boza toujours mobilisé ya kozela ti corps ya ndeko na bino ya pour ke bopartage mawa na bato bazolela? Merci beaucoup. A 12 bolingo ya kala ezalaka te, bolingo ya sika ezalaka te. Ndeko na yo même akufa kala, tolobaka à jamais dans nos cœurs, tolobaka bongo parce que bolingo eza. Donc nde tovandi awa, Mira ayesa baya na corps na ye 0 heure, 1 heure, 2 heures a 12, tovanda mpe na baboite, tokesala mpe masumu, totandi mpe ntongo. Pourquoi pas tozela corps ya ndeko na biso ekoya? Nde toza awa, so tolembi, tochange place. Toza na Congo, na mboka na biso, toza na cinquantenaire, toza na droit ya kotambola même na pelouse. Basaki na biso, toza na bécharpe. Biso baartiste totambolaka na nyonso, totambolaka na salon, totambolaka na chambre, na kati nyonso, salon, chambre, tozalaka nango na basaki. Osi basaki na biso tomemani ka basalon na babiloko ya maquillage. Na kochange mpe tenue na minute oyo, na change tenue. Kozanga kaka crédit, tokobenga na ndako mwana na oya. Ezali tobimaka crédit. Donc artiste nyonso aza organisé, moi surtout biso basi, crédit fo ezala, méga fo ezala, tu vois. Donc tokovanda, tokozela corps ya Miraesa. Heure nyonso ekoya, heure biso tolongwa. So mpe heure eleki, tolalala bisika kolalala eza ebele te. Toza famille. So heure eleki, naoke pa Karine Puto aza na memanga na kelala, namoni Maalo Mboto aza na memanga na kelala, Marakuja aza na odala lena naokela ata mpa na yo obwakanga te. Toya bandeko ti so heure eleki mpo na raison ya sécurité, parce que nga na mwa ntango so natali heure oyo nakoki te mpo talaka bayibanga trompe moko etikala. Ale ndeko, memanga nalala pano, naolala, eza problème te. Tovandi awa, réseau esangisi biso awa, tozela corps ya Miraesa. Biso mpe quand même faut tolakisa bolingo wana te. Bandeko na biso Angola balakisi bolingo, biso mpe faut tolakisa wana nde toza même moral. Toza na mwa déjà baartiste baza ebele awa na cinquantenaire, eza oyinda. Donc tolela Miraesa na bafaçon nyonso. Donc moto moto akolela Miraesa selon ndenge ayebelaki Miraesa, selon bolingo azalaki nango envers Miraesa, tu vois. Donc toza awa lelo, tozela corps ya Miraesa. Merci, merci.